Bonjour. Léo na ekolubela makambo ya responsabilité ya papa ya poto. Papa ya poto ba irresponsable ya makasi. Apo bozoloba o basi bazokende Kinshasa po bakende kolinga mibali. Mabali ezokufa na poto. Basi bazokende kolinga mibali na Kinshasa. Botika bango bakende kolinga na bango mibali na Kinshasa. Nga kutu nazwa encourager bango. Mama soko kuta une occasion kene na Kinshasa linga na mobali na o moniki azo kipe à 100%. Parce que ba autres zaka na bango ba irresponsable banda mokili banda. Encore depuis ba yeba ke kafe futa biso basi. Tika. Ba bossa na nyonso, mobala bossa na ndenga coach ba coach ka loboko na poche pa pesa moi c'est 1 euro. Ba papa. Bukoma ba irresponsable. Moi si ozola ni mbetu moko mozoko ko sobele serviette hygiénique te. Moi si ozola ni mbetu moko mozoko ko sobele ta bikini te. Moi si ozola na mbetu moko ozoko ko pesa ya ta kalote. Mibala poto bobosa na devoir na bino. Ezalaka nini yango kaka na mbonga kafo leta futaka biso pona nini leta azwaka mayele ya kofuta kaf pa mama parce que ayebike mama nde supportera bana po soki ezalaki papa mbe bana poto batambolaka mitakala surtout ba communauté congolaise mbe batambolaka mitakala po kaka mbongo wana nde yango tata badokelinga bamakangu nyonso oyo yakanaka kobima na bango na mbongo wana eza pasi mibala poto kobosa na devoir na bino. Botika basi yango bakendaka no Kinshasa nde bazokende baokekuta na mibalo azo supporter ye afutele billet ya Kinshasa mais yo mobali ndongo za wana la plupart ya mibala ba congolais poso kaka 1300 1200 pamba asobela mwasi billet pour mwasi ki Kinshasa mais komaka calcul mental na futelo en plusieurs fois oyo chandambu mais siko na Kinshasa kuna tant moi ça okende kuna atali déjà que mutu ngo kutu pa futa biya pamba asala ki calcul e botongo okende Kinshasa kuna kutani na oyo pindako amemie nanu mama bozo no 5 sacs à semoule boke pesa mon mama alors que yo kutu mama na biso ata 1 euro tindela ete na vie zono 14 ya basoso o boke tikela mama au moins bolingo tonga lingi mobali kuna yaza na kipoto awa me mobala kinda artika biloko pa ba parana yi mobala tindela ke mbongo a partir ya poto pona nini mibali ya Afrique baza toujours na sens ya devoir wana envers basi na bango yango mona basi na bango ba respectaka bango yango mona basi na bango baza toujours baza na soumission pa mibali na bango basi ya Kinshasa basi ya Afrique Afrique mobimba tuchaka Afrique mobimba basi ya Afrique bazalaka soumise et pas mibali na bango parce que mobala banda ko sombele caleçon bande hygiénique liputa kolata mbonga kolia bijoux cadeau mobala bongo nazala soumission tendenge nini ata kutazaka libanga ndeno kuma soumission makasi soumission libela soumise mwana ki mwana moswahili nyose bimiti soumission banda mokili banda mutu asenanga bon soumission depuis mokili banda mais ya potwa mibali bakoma lokwa batantine te aozi la pene photo les 5 aotala so na kati ya continue aotala ba mouvement na yo ndenge ayeba déjà tempérament na so kozwi mbongo ndenge ozalaka wana komi chéri ya mama na o chéri papa wana chéri pesanga mwa 50 pesanga mwa 10 wana mwasi pe na bolingo kaya mobala azosala ni azopesa ba mama opesa na bino esu te utaka pe na mutu pe moko oyo koya iya na ngupi
Au moins, les garçons sont beaux, les garçons sont propres, tonton mon bien, tonton mon classe, mais à ça, là, on a été à faire la rana, bon, à café bana. Alingi ba respecter na kati ndako pa moi c'est alors que moi si mutafuta ka loyer moi si mutafuta ka courant moi si mutafuta ka asomba ba kusa bana non respecto na nini yebisanga na peso respect pour respect mo pe bébé na respect mo pe mo ko silika non respecto po yo ndi nani webi ata kufuta courant te maite kusa bana te uzuzela kaka kafa futanga ponga na banda futa course na banda futa loyer na somba ba course na latisa bana après na sima nango yepe susu pesa nga mo 50 e bozanga soni bozanga mawa bozanga soni bozanga mawa yona mibala Afrique Dieu merci oyebi pourquoi tindaka nga africaine bino boya poto beaucoup monde beaucoup mo be européen mondele kuta jouer au bino bo jouer te bino comme ki gigolo batata yebino leki na singa pena na ko mo na penda ba congolais ndi e déborda ndela fana nda kuna mo sina masombela mo sina makado afana nda kuna mo sina il prend ses responsabilités quel que soit moi ça zo sala ou pe moi ça zo sala te mbonga bana kuti za penda ya bana mais on a biso ya lelo mbonga bana koma ya famille to kabola tata mama bongo bana yango no moni ba majorité ya bana na biso ba congolais tant bazobota ozomona bana na mibali mobala kangama akenda kosomisa basket à Gucci ya 500 €. Akenda kosombisa pantalon diesel ya 150 €. Ngaro get na tamboli pe kwatu na ke sombela pantalon Gucci na ke sombela pantalon ya diesel mwana mukofuza mukolana na wana mukolana so melisa ngadi kamuna mutu edoki to mukolo wana na ebite loko pesa kingayo droge nga ndi na ke sombela kaboy na ke sombelo te ibana no ndini bana no ndenge nini bolekisi mibala poto azo ya pe chéri pesa combien chéri pesa boy boyoka ta soni te boke ba gaya zéro ba gigola mibali bebo luka mbongo te ka likola kafe bana na bino moi c'est défi sanga yimto boy bata servette pa mata luka pe moi ça respecta ngaite moi ça respecta ngate yo na respecter mto bo so bata servette moi si te na respecter yo na respecter au respect du fuati na respecter po yo mto bo beta ko so bata na cadeau ya moi si te ngana koma tina niveau mo penda mona ozo unayoka penda mobala bosa ni date anniversaire à moi si pour mona na niveau mibala poto ba lokwa bandoki ozo ya pe respecter nga parce que ngai mbonga kaf na sombela jiji na ngai basket a kitoko te mbonga kaf na ngai na futela mwana nga classe ya privat tanga raté mbonga musala na na bakisele cadeau oya lingite na kesombelo tata pisaki ya nani basket à Gucci liboma na yo na basket à Gucci na mibala poto ba irresponsable mibala poto mibala pata kunyengo basi ba kozwela bino ba mbanda na po na Kishasa ngako tumbanda te mama soko mono kutai na muta bien bongo kotia ko tumbala te ozuye o aza a dégager po bazo servir na boni lote totika kufana na mabalo na fandi kaka parce que omoni tosi to umeli toboti de bana oko kufa kotika bana bakusala vina bango mabala tofana kana mabala pona pitié te kufana na mobali po mobali oyo kila mobali mawa te to mobona oyo kila mobali ngomawa na chia lusili banda eza vina ye so na kati ndako oza responsabilité na etanke mobali te dehors ake kuluka ba oba pesa ka ye ake kuluka ba oba ko pesa mbonga kaf me yo cheli banda
ote tosi toboti bana pona bana pwani na ndeni sia fo pena mobali penda ko aza pena mobali pena na kati ya foyer so oza no mobali mwasi bakipa konde po basa poto bibike basa poto balata ba pantalon mibali balata ba jipe pour devoir mwasi falaka mobali falaka sala mwasi mutakoma osala ngona poto siko après na sima ngo epsanga no oza soumise te ebemba soumise nao o oza respecté bembe ya respect nao musakana na respect on so azaka mutu nda asa afia kola bino de ya ba fimbo bino mibala poto ba nyama ba fefela toujours na kati ya mbonga ya kafa bana tufi uke kuluka musato nyo ko mande mibali nyo so ba nyo ko maka owe ofandela mwasi na kati ya ndako ka mbonga kaf tufi na mbonga kaf sia mibali sia wana ulaji pe pantalon ka soza mubali yo mtu olanda mbonga kaf ko soza mubali umona mugarso mususu boga uteli mubali obi mbali kitoko mais so oluki yebe information ya vie na basombela ke ketch nyalo monto ba ba Congo basombela ke ketch basombela ke polo balesa kai mwana mwa enken bwe basombela ke pa mwasi yo ngana ke langu sawo kuchi nona mutuna nga to posa ya masanga nonga na langu biso wali bome bino mbele potela mbasuka ba kuzuba responsabilité na bino ba nyamba tufe mibali bomba bazana bazana kishisa kuna ba mibali te bomba na kishisa kuna bazwa ba responsabilité na bangote bino bokima ba responsabilité na poto po no to za na Europe ya koko na bino esiko uta kuna ba pesa ka location ndeni bala bakola kuna bo apona simangozo ya ko location misi yango moni ya mibala kishasa ataza na basi 5 ataza na basi 3 ataza na basi mibali basi wana baza toujours na respect envers ye pour na nini pour akipaka bango à 100%. Mais oya biso ye ba tonton basi azuzela ka les 5 bafuta ba location ya bana tufu ya les 5 azuzela ka ba pesa ya ba kabila eta mwa 10 au moins pas ki fande na ona kati ngando ndiye mubala malonga kuitino likola mutuna ngata bande ona basi botika makambo yo na eka kopesa conseil na lobela bonga na kenda na oka peka bu na eko lobaka eza de conseil photo yo ka makambo o ezo salama o to tika makambo baba nbana noko tala bayokela mutu mawa yokela mwana mama na mawa mobali te mobali ambe to hospital pour lelo so katchua o lelo kufia kaka na kati matanga na deja komi kotala de aliso mususu aza mwana mama na uti baje wana opesa ngai nga kutu nga moko faila ndena zabu nga defisa ti moi c'est donner na defisa ti na pesa te mbonga kafuna ke pesa mobali poani so na pesa na osombela ba jimo na ngai bilamba ndeni na osombela bilamba na osombela gilet na nga basket ndeni na ofutele classe privée na tangsa ke na ndeni na ko pesa yo po yo tanga mercure yo tanga mercure yo ndozana oza électron yo ndozana ngo ya électrique ya tufi to yo kana bien mi bala poto di fuati